Yemba nzembo oyo boyembaki na kolela na bino. Yezu ayaki mpo ete a sauver biso banso. Bato oyo basalami, Nzambe alobi ete tosala mutu na lolenge na biso. Bato wana ba nani oyo Nkolo Yezu andimaki liwa, asekwi sima na liwa mpo ete a sauver ba nani? Est ce que ndenge tozalaki na ba ndeko na biso ba juifs lobi awa, est ce que ayelaki mpo ayamba te azuaki loposo na bango kuna? Ou bien azalaki na choix na bato oyo bakoki kozala sauver et bato mosusu batikala bele ndenge wana? Allez ba jeunes. Nzembo wana ekopesaka ngai mawa. Ndenge yango ebengami ete lamentation.